Nanga loko noko pesa biso nyonso te ndeko za libanda pesa muninga mbote pesa mbote nzamba zwa lokumu ngape na pesi bino mbote en particulier au nom de Jésus-Christ de Nazareth kolo bino apambola bino oya kufela yo ne kulusu apambola yo. Un grand merci na kulutu nanga ya matu, merci pour la confiance, merci nzamba pambola grand frère apambola basala nzambe nyonso bazawa Pasteur Rodriguez, Pasteur Herbie, Pasteur Jean Nzama Pambolo ya uti mwanda. Tozala musala moto osana mwanda ya mwayebo eto kutana. Biso tote ya Yesu Masia bisika nyonso. La Bible dit le lobekote ya jusqu'à l'extrémité de la terre. C'est alors que l'homme de Galilée reviendra. Alléluia. Nzama Pambolo basali na nzambe nyonso ya église oyo na ba département nyonso. Au mon frère, un jeune garçon comme un frère. Amé ba kite belé na mutu pour na sœur moko fanda soki Yesu Masia te impossible omona bande ko musalo ba osala soki ba ebaki Yesu Masia Nazareth malamu te kola pambola ba département nyonso na ndenge to osala nzambe nzamba lola apambola bino. Merci na bayembi nyonso bayina pa matu nzamba pambola bino loboko nzambe ezali ko na bino toza très reconnaissant na grâce o eza kati na bino. Bien aimé dans le Seigneur tozoko ba na Saint Montant, n'est-ce pas? Le 40e mercredi. Est-ce que ça nous comprendre le chiffre 7? Et ça nous comprendre que le lot makambo ko salama. Nazotala mukomsu na osala montage na ndaku tozaika na bana bande au David, bande au Platini, tozotala. Namoni notre papa Blanchard teka la Bible banda. Papa na so teka la Bible, pas témoignage. Papa Freddy. Na ebisi bango na lobi oh papa ayaka oteka ba Bible mais na moni a ensemble sérieusement nana constaté que ya ensemble papa Freddy azo ensemble nzambe pe abandota la cœur na ye mutu yaki ne koteka Bible makute na loboko ya nzambe donc ya ona zo ebisa yo soko zo comprendre bien aimé so lo bako yako tika mutu ngana yako tika mutu te na mukilo omoni emelo to fandi awa mutatonga nga utalola te lemi soso fute la studio ko kanza te ke vino ko suka na studio kono ML de Paris to fana na nda ko lo salo na nda ko tangwa zaina vacances etala a relater nga histoire à vie na parcours ya vie ninga bunda. Alors on a réalisé que na vie on ça na mo posa soko sali nzambe confiance na nzela ko ndima o simbango parce que nzambe zo sambela asa nzambe ote asa limité na babiloko moko bo esongolo. Mais Bible nous dit le monde a été créé par lui et toutes choses yem ta sala yango siko yo ondimela ye soso banga ye o sangani lelo za 7e mercredi ba musuba ozwa lelo
Ngana simple distributeur agréé. Yo ne muto kozwa problème ça yo. So boy no kozwa ça ne me concerne pas. Mais nga ici ba multiplier map ba pesinga ba lobi distribuer. Ngana zo pesa kaka. O ko boya mitali. Yango o zone di me ko sala melo bon. O bi soutien à la fois parce que ça qui mes larmes changeront le calcul de mes ennemis. Si ko lelo to ba ki suka ya lamentation na 9 mercredi za lelo. Yango mona kene ko kundola na grâce anza. Mutu akotindi ko na présence anza. Papa m'a toi une histoire. So inzambe te passe. Yango ya yatika Yesu masia yeba. Bitumwe ko yela yo, ya yakoti ko bunda. Mais Bible lobi il s'élèvera le dernier. Yango na vie faut ça na parcours mo pour ça la histoire. So ça na parcours to ça la histoire te. Israël ba uta Kana, ba uta ki Égypte. Pourquoi comme na Kana faut la histoire de désert ça. So lingo le ka désert te o comme na lakate. Yo asko soute malelo. Quelle marque de distinction et d'honneur que tu as reçu? Quelle marque de distinction et d'honneur que tu as reçu? Sous un mot interrogatif. Quelle marque il y a distinction et honneur au yo au swaki? Ils ont question. Au comme le long na yo na ndé monde tika na okufa lobi. Donc pour te dire que na kanga yo mona lobo wanza. Tina nange zate so zolela batenga apo ali panza. Tina ngani ni so ilole epesa mela ote. Sikoyo soute malelo na memeli ngona mot du jour. Banana banda ote non na mona te ba pesi thème na mot du jour. Na on méditer Bible na kata chambre na oyo comme mzamba oyebisanga mot du jour ngamo na seki na bi mot du jour ya la te. Thème ezalaka na sous thème esili. Mais biso to na thème sous-thème na mot du jour. Si vous avez mot du jour, on a pluriel avec S. On peut sur des mots du jour à l'élo. Il y a l'élo des mots, il y a jour à l'élo. Dans le lobby, il y a l'obité, lobby à jeudi, mais dans le lobby, il y a mercredi, il y a l'élo. Bible lobby est ça la mélo qu'on a ma relation té. Et ça la mélo qu'on a combo ça dans moté. Mais est ça la mélo qu'on a ma kondimana na yo. Donc muta kondima l'élo, même pas mot oh l'élo ça la fait na vino l'élo. Alors, comme je lobby lelo. Quelle marque de distinction et d'honneur que tu as reçu? Des mots du jour. Prends tout de suite. On a liboso. Prends tout de suite. Bande ko malingala zwaka siko. Zwaka siko. En français, prends tout de suite. Yami balé. Ne négligez rien de tout. Ne négligez rien de tout. Le oye comment le saini. Oye comment me saini. Le oye yo comment yo kozwa. Yango ozwa lelo oko négliger eloko te. Et puis okozwa nyonso. Distinction anime. Na dictionnaire na sepeli na place moi pesi ba définition belé. Mais balobi ils a acte dans l'action de mettre une différence entre deux personnes ou deux choses. Il y aura souvent ou d'avoir l'écart, d'avoir regard à la différence qui est entre elles. Bon, qu'est-ce qu'il y a une distinction. Donc, on a le col à yoté. Au moment où il y a yoso que simbate, on a distingué. Donc, il y a un peu de simba pour on a yoto, botami tatamoko, maman moko, mais toi, mon tout mon côté. C'est la jumelle a témoigné à la jumelle n'a pas la kala. Mais il va te passer la siko. Babota mon colomo, colem sur bakola tabila mandeng mo mais babota la mon colomo roté. Donc ça dit il y a une distinction entre deux personnes, même babota mi na famille moko. Même babota mi ba jimo, il y a une distinction. Na ko échoué te pour y échouer. So il nous faisait simbate, cela ne dit pas te pas et dit pas que n'a pas fait simbate. Yo osa yo fa la détermination. Na pesi frère mon mbote tan nazaki libanda na otambula libanda wana na moni frère na suka koto afuka mais osambela sérieusement un jeune frère, j'étais très content muta bongo face à la carte distinction honneur les amours valeur bazo pesa mutu ya on bengi honneur les alo comme moi zo pesa mela batu la fois
fois passé tolobela ki tolobi basala ki piège pour na Mardoché. Mardoché basala li piège. Amana lobi po asala makambo bien. Po akende fête na esengo. Esengela ki na conseil ba pesa ki pa mwasi na baninga na ye aboma Mardoché. Soka bomi Mardoché, c'est alors onde akende festin na esengo nyonso. Raison pour laquelle on sait que la fois passée, ton mercredi passé dans lobby, comment mutu po ke na esengo na fête, il faut mutu mo akufa. Ezana batu na kati ya vie na yo. On va sepela ku na récit, ba sepela ku tout te ba mona ta récit na yo. Donc on va se penser même pas que yo quoi traverser ba difficulté aux anon. Donc leur penser ça au siège wana. Mobile azana libanda mboka azoba ngso salo ba démarche tango ezo simbate bango ba o sepela. Tango santé so compliqué yo bango ba o sepela. Menga na zo ebisa ndeko moko. Lokola balobaki na Mardoché. Soki Bible ezaki pona Mardoché seul. Nzamba nga ebisa biso to sala pe ba histoire ba de la foi po ba Mardoché baleka. Mais nzamba tiki ba histoire ba Mardoché non plus politique la pona Mardoché parce que y est déjà ça kenda. Mais pona éthique la pona mutu moko Mardoché moko za vivant lelo. Kombo nyonso ba pesa yo lelo ngana so boza Mardoché. Osala moi subir mon bali ya s'il vous plaît na bengo Mardoché parce que il est le même Dieu. La Bible dit ce qu'il a fait hier, asa capable osala ngo lelo. Donc osala ki na Mardoché, lelo osala na mami moko, osala na Jackie moko, osala na Mathieu moko, osala na Herbie moko, osala na Rodriguez moko, osala na mutu moko, oya yé de tout son cœur aye ko luka nzambe. Ko banga nzambe se bandeli ya. O kufate. Erreur ba osala poso ko na butwa lelo basaki réunion ba bongisi makamwa bebe pona yo lelo ndeko balukela bango parce que ba l'arme na yo iko continuer ko changer. Osala malam le mso fondaka bien na libala no mais ba kosela o makamu lelo libala kufa. Ofandaki bien na musala niki papa pesi témoignage a ke penza na compagnie ba bengi ye ba ozwa batu ye pa kei parce que ba rappeler bango na musala. Mais akoma kuna oyoka ndongo yebo bino bo sala sute asali nini yazwa ki coup de téléphone osala mabete le msu ndongo zo souffrir le sala mabete defongi tuna kolobi nzambe yebisanga nini na sala soki ta lisumu rappeler nga tata na reconnaître lisumu wana na sengo bolimbis nini na ko souffrir bona sala nini le msu posa osambela se silo koma so ngo bando sambelo komo lela oyoka muninga kingani makamuni avancer oyo boya kebo mais ozo réaliser yo bozala na bango mais yo apparemment otika la kutu même si place mais ozo reculer davantage lem soza awo yebi monga transport lem suba kabeli yo po ya prière lem su ndongo za no yebi ozonga makolo lem su ndongo za ozonga makolo donc obondele kanza muzuka monga transport ko kende na koma kaka na prière le reste nzambe kaka tamba ninga ba ozo transport lem su ozo kata oleka kingasano kem Pascal oketi kota bansele bandeko bauta maluku omona ndeko zo kata musika poza na mbongo ke avancer non na makolo po mbongo akozwe permettre transport na liboso kuna totanga na liloba nko ya pardon s'il vous plaît tozi mukanda na Esther tozotanga Esther chapitre 6 papa diga ngai nazana objectif moko okota lola mais changer un peu moi forme mais le temps ça na mukili ya faut sepela il faut sepela makamusu fetika la mama vino na rappela ka yo yeso ko yebisa batu wana to lando poto zwani ba disciple batuni fala ba la vie éternelle mais alobi na siècle présent bozwa au centuple pe na siècle venu bozwa la vie éternelle nzamba yebi ke fosomba pantalon fosomba lipapa fosomba loko fo futela ndako fosomba ndako nyoso na nzamba yeba so lobika lola e ko sala passe lelo mutu azana lipambolo na maboko aolala te okozwa lelo ngana bi lelo etalinga te bonga na pesa ka te so ba pesinga te o ba pesinga ngona yelo okozwa lelo toke papa diga to ba na premier verset Esther chapitre 6 ndeko koma okomi du premier jusqu'au 12e verset Esther chapitre 6 à partir du premier verset je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen.
cette nuit-là, kaka na butu wana tomba osala complot Mardocha kufa amana sali nzete ya mulai aye na ngwa telimisi libanda ya palais royal na couloir atelemi azozela roi azosolola soki ka roi silisi baboma apesaka ordre mbala mona pendre Mardocha le temps ye azopréparer nzete nzamba kangi roi na butu moko bo cette nuit là butwa lelo cette nuit là la nuit d'aujourd'hui na yebisi batu nyonso na bipo na yo butwa lelo toke pape dika cette nuit-là, le roi ne put pas dormir. Yoka ne put pas dormir. Mokonzi, roi, Azeri sa koko lalate. Roi koki ko lalate. Pourquoi koko lalate? Pourquoi? Parce que ça na mutu moko. Balo, menaye, et c'est qu'il a changé calcul à Banguna. Si ko roi comme privé na batu musuba, yaya, batu mususu ba kota na makamuna on alliance, bazala écouter. Mais le kola yeba mvuta ki ekaka. Si ko nzamba okepa na biso moni yo ko ndima ki mvutima o lalate. Parce que yo ko bosa likama malamu te, mais le ko bosa ni o lala te parce que ba larme ya peuple nanga et ko changer calcul à Banguna. Parce que comme il kamwa temps. Toke papa. Et il s'est fait apporter le livre des annales. Ba memeli livre o ba koma makamunyo so livre chronique ba nouvelle makamunyo so esala manakata palais royal ba koma nakata livre wana. Toke papa, baye lié devant yé. Toke verset 2. On les lut devant le roi. Papa dit tanga moi bien. On les lut devant le roi. Ba komi ko tanga yango liboso na roi. Ya livre fongwami. Livre lingo fongwama. Et nazo bisa yo ya. Ngana okoto loka mbamo na rapidité pona biso déjà que soki roi fongola ki le lozali kamwa roi o tezali kamwa le roi des rois. Le lozali kamwa le grand roi. Ndazo pesa directive pona parce que roi c'est ça kufa. J'en pleurais de ce que personne ne fut trouvé digne d'ouvrir les livres et de rompre les sons. Mais l'un des veilleurs à ici ne pleure pas. Kolelate. Ils en ont le véritable roi. Oh, yasa roi yaba roi. C'est lui seul qui est digne d'ouvrir les livres. Livre roi c'est ça fongoli. Mais livre non. Muta fongola lelo. Et ça mutonga na za moumbu na ye. Yem ta wa fongola livre na. Yoka ya ba fongoli livre babandi ko tangango liboso ya roi. Toke pape diga. Et l'on trouva écrit ce que Mardocha avait révélé. Baba komi makambo Mardocha salaki. Au sujet des Bigtan et des Teresh. Et puis balobi oyo kaka salaki koute babi o révélaki. Oh, on peut tout simplement révéler des choses cachées. Oh, ils sont visibles les révélations. Révélation ça makambo e bombama yo salini. Ils sont makambo ebelo salela nzambe me bombama. Bangomba okenda na nkuku bangomba. Okenda bangomba campus. Okenda bangomba Getsemane na brasserie. Okenda même sous mangengenge. Okenda lusizila mutamona yote oya barabara na bino wana. Okutana kana batu likolo ngomba eleka na secret. Mais na webisa mutu mo nzamba na ona livre. Ba sacrifice nyoso sala na musala ya makolo nzamba mona. S'il vous plaît, Fanda Kaspiso continue. Merci. Fanda yaya. Le lozali kamuvo muta silika tango zole la balarme batangi makambo Mardoche a révélé qui o ebombama na tina ya bato mibale bazako sala tout autour ya roi bato ba serva roi loka komela pe loka kolia basala ki complot baboma roi. Mardoche lokola sentinelle simple, une simple sentinelle na porte ya roi amona makambo oyo a sauva vie ya roi. Mais roi yebite ba yeli roi balobite sala mukanda to boma Mardoche pas oguma mela amante ninga zo guma mela ete sengeli kaka to kwa ko boma ye roi sali mukanda ya siba sina ki liwa na yo e siba sina pasi na yo siba sina kolela libota na bino balinge bachela nga poison balinge babomanga ngai toke verset 4 papa verset 3 le roi dit roi à lobby yoka siko to komi na place il y a des mots du jour
oye kosalamela mutu moko lelo nzinga na nga o différence moko ekotaki par rapport ya makambo Mardoché asali na kati ya vie ya Mardoché. Distinction ni na soi. Nathalie na mukanda na Marc chapitre 15 na verset 43. Marc chapitre 15 na verset 33 Yesu akufi na 9e heure. Bible lobi esengela ki muta distinction ya. Tala ya nzamba distinguer yo. Nzamba distinguer yo na barabara na bino. Bapala bakota na baba même ko yoko balo boti eza makambo mususu. Ba voyager na bango même ko yoko voyager eza makambo mususu. Ba so misala va yo même ko yoko so musala ya musala tango mukuse na ba so mono komo tonga okomi na vie ya bien. Donc ça dit nzamba même na distinction. Yesu akufi mais esenga muta distinction ya. Ba Pierre ba laki ba zeba ta distinction te. Ba Jean ba zalaki ba zeba ta distinction te. Qu'aucune église eza comme na distinction te. Ba yeko la Yesu Masia ba zalaki wana mais ba benga bango jamais ba disciple la distinction. Mais Joseph d'Arimathée musika na Yesu mena nkukuka mwa secret ndetika Nicodème bayaka. Distinction comme okota. Distinction okota. Ba bengi les conseillers osa na sepela na français na chef on explique encore a osé comme on a Pilate pendant que bato bazo banga Pilate est to kene or que Pilate a bien écouté Yesu akufa mais bemba Yesu Masia sali 3 heures na croix pendant 15 heures 18 heures 9e heure 15 heures 18 heures mais c'est ngela kamuta distinction ya yona zebisa mutu mo pona makamba famille na bino changer et c'est ngeli maman moko distinction papa moko distinction za na kati ya famille tango za na famille c'est alors de famille et kwa yeba que yosa ya nzambe. Mardoché marque ni na distinction paye nini papa. Quelle marque de distinction et d'honneur Mardoché a-t-il reçu pour cela? Papa diga zala très prudent papa nazo mona yo mikolo ndeti ozo sala ozo benda nga na sima tant otiki le temps wana tango nazo expliquer yo déjà eba makam place to okendela na évangéliste. Alléluia. Marque nini ya distinction pe ya lokumu ya honneur oyo epesamelaki yo wapi yango epesamelaki Mardoché. Mardoché lelo azolela azoyeba te afandaka na palais royal na porte une simple sentinelle azozela si baklobi azoboma bango bayuda nyonso Mardoché azolela balati saki bagêné babondeli bazolela bilobi il s'est lamenté bazolé tel si bapesi nga na opia yo batu balinga to kozwa honneur nini o ba Mardoché azwaki a-t-il reçu de cela Rom tatuni motuna toke papé diga il n'a rien reçu répondit ceux qui servaient le roi. Bato bandai ko servir roi baebisi roi kotangi livre ya chronique livre des annales bola munya sono moni pona Mardoché et ana mutute asalaki bola ngana lingana kufa ngai roi na lingana kufa bola moyo asali pona nga solo na so benga marua parce qu'il y avait quelqu'un défendant ki ngana liwa et bozo ko yebisa nga muta ndenge wana bosala ye lokote pendant que bazolo ba bongo pas fili yaka papa yaka pendant que bazolo ba amana telema na ye tranquille nanzete na posé yazo kanisa ke tranquille kamuna mutu nzoka zali kamuna mutu azali kamuna nzambe parce que ça na ba oba simba raté donc roi so solo na batu nzoko na libanda wana bazo c'est là ba pendre ya ba c'est là ba pendre yo na ebisa ki yo na libota bo kota ya o nzamba loba na vina o même po na vina yo ya mweko kokisama soki nzamba lobi tana yo kokufa eza na mute na le kokite ya taba lingeli yo esprit ya basali réunion na sanzete na buto lelo na lobi yo na libota na yo mebo kotaki ndenge bosa nini na oloba na olekana na oloba na olekana je crois la puissance du nom de Jésus-Christ de Nazareth banganga batelema bamarabu batelema bafetishere minene batelema mais elongo na Yesu Masia Nazareth ya boko bima ndenge bokota
bokoki bokobima ya telemina nzete na ye tala ya mulai azozela soka ka roi sisi na koti tranquille roi tant ekoki sikoyo nake opandre ye mais azoye bate kuna maya misu échanger ba calcul maya misu na ko changer ka calcul et puis lelo ozo marque ya distinction à cause de l'arme na yo ozo honneur à cause de l'arme na yo yaya roi ba yebsi zo sale loroté toke papedika. Verset 4. Alors le roi dit, boye roi à lobby qui est dans la cour? Oh, il faut le roi tuna nani aza na kati ya ndako matuni na cour. Or na cour royale mutu nyonso atelema wana te okokota na palais présidentiel, c'est-à-dire na parcelle présidentielle, mais l'aime sozwi accepté ya okota na ndako pa mokonzi azalaka. Mardoché par preuve azalaki na kati ya lopango ya roi mais azalaki na porte ya ona yebisa yo bato nyonso basala na snel onomona ka snel wana bato nyonso basala akuna baza ba électricien te moko mosusu obenga tata moko snel mpo mona kaka na carte bakoma snel papa biso phrase ekima nzoka ezane maçon do mamba courant kuta na histoire wana te mutu nyonso sasa na régie des eaux nde okanisa mutu makasi na mamba pompe te a plombier te à cause de simple chauffeur maza na régie des eaux neta tokola so bisi mutu na sala na banki oyebika faire imta konta mbongo nzoka jardinier pe na banki asa yeso ka yena tonga suka nika na jardin akati ba fleur asopi ba mai asukili wana lisolo kutata kara banki ne kota mbongo le msuye kutabi angle koti la te mais na quartier mo bo banga papa na sana banki bango bien mbongo na mbongo nzoka pera suka na sima kota ma pelouse wana oko beta sobi pero pena seke chaque jour chaque musaba kuta na masango à l'époque. Alléluia. Roi kamusinga azotuna nani azana cour ya yatika na ebisa otango ezokoka bakoluka kake nemi na yo yende mtaoza kanala lipambo lipo na yo papa témoigner alobi batu kako baneko seka ya sobota te lelo azana bana misatu bango bazobota te ya komi conseiller na bango mwasi mo bao seka obota te o conseiller bango ya yata stérilité ye yikampiko mais tant yo bandako lela bango bando mona muta passe bazo seka mais nzoka ba cicatrice wana tant nzamba bambi porter comme cicatrice ba cicatrice non et comme un témoignage o comme témoigner makambo kitoko bi ngaye tant na zaki samona na ndongo na makambo ba omona ozo conseiller mais quelque part zo ba nyo ba o sentir ba poto ngana soka lelo mo ba o sani ba o soka ba o changer langage nani azana cour il faut les annoncer mutu mususu be mutu azoluka boma kaka mutu ye wana zana cour toke papé diga. Aman était venu dans la cour extérieure de la maison du roi. Aman aoye na azaki na cour ya libanda ya ndako wa mukonzi pour demander au roi de faire pendre Mardoché au bois qu'il avait préparé pour lui. Donc ce azana car a démarré na tombe bache libaya objectif na oke bare mutu mo yana batu basala dépense pour en invité ezana batu ba dépense mbo pour ba kitsa personnalité na yo na mona batu basali ba complot na ngalo belo mo na éviter soba na ngobaya mais non lo bango un jour batu ba ko sala ba complot pour bazwa crédibilité na yo ba kitsa on a se bakobimisa même mbongo ba pied batu bakwa kwa pe ko inventer likambo to ba créer likambo moko pour réputation esani pour honneur pe distinction aux anango et mona na te na miso batu il y a des gens qui sont là a ba moyen na ye et na batu abimisa mbongo po ba boma batu abimisi mbongo pa boma batu donc tango zo uta na ndaku na ye amana zo ya na nzete na objectif. Donc ça dit bon mais misanga nzete asengi pe aide pa batu po ke boma mutu ba memisi ye pe nzete so zaki na moyen de transporter donc a louer per l'époque mponda amema nzete po ke boma mutu ba komi petit na palais royal nga lokola un artiste na zo réaliser donc tombe au kota na nzete Mardoché pa otala baloba yi ba boma biso lokola système au pendre
donc nzeto eza pona biso rien. Nzambo to sambelaka. Nzamba Israël a otelema. Tant Aman azokota na ye avec assurance. Atali na porte abi na mutema yo lelo oyeba. Parce que roi sapesa déjà nzela mikanda c'est tambola partout na ba province na ba frontière nyonso. Donc yo lelo okufa. Et ça peut être aussi basali projet lelo. Vi na wesuka na buto lelo. O a osala ka mort subite. O a obeta ka liba ko osala accident ka yemoko okufa. Lelo calcul na bango échanger yo zo distinction. Na lobi on a combat Yesu Masia à Nazareth. Ya siko roi na manazaki amanazaki na libanda na extérieur ya ndako ya roi. Siko toke papa. Verset 5. Si c'est mon papa pour demander à roi quoi? Pour demander au roi de faire pendre Mardoché au bois qu'il avait préparé pour lui. Pour asenga na roi, ayete makamususu, asenga ka roi. Nzelo pesaki, nzete nazana. Nalingo pesaka nzela po yeba. Donc roi azaki ne loko lobate. Donc roi linga yebseka mbala moko, vas-y. Etanga zo maboya, kanga eba singa yaka nae. Job alobi mon rédempteur, a hôtel manakati katite. A hôtel manata. Yango bien aimé alobi, ce que je pense, c'est ce qui m'arrive. Ce que je redoute, c'est ce qui m'atteint. Alobi, je n'ai ni paix ni tranquillité. Sokozo banga, ko banga na ngwe komelo. Makambo zo la doute na vie na yo. Yango ekulato nzoto. Yango lelo, ndima ke lelo. O koma muta distinction pe honneur. Papa doit avancer. Verset 5. Le serviteur du roi lui répondirent. Serviteur du roi yebisie. C'est Aman qui se tient dans la cour. Et le roi dit qu'il entre. Akota. Pas fili. Nanzete. Balobi akota. Apusani. Avancez papa. Apusani. Pas fili tamboli bien. T'es faux à l'artiste. Ils ont un ya fili. Merci. Akota. Aman. Roi Sobenga, roi, d'accord. À quoi ça? Au moins il y a un côté de Zamba pour piquer des anxiétés toya. Bon, je dois c'était déjà qu'on a toya, naoya déjà naoya. Azokota. Ah, grand frère Nzamba pambolo bakoya nzela moko. Bako panzana banzela samo. Pona yebi Nzamba zali akotika yo te. Na yebi azali. Mosiko lino azali aya. Akotika yote amana sokota posé wana mutu na porte kuna afani lokwa sentinelle intercession mami chezo kita oza pinkolo orobaki ils te feront la guerre mais ils ne te vaincront pas talama ya miso na ngai ma miso na ngezo kitoza wapi ya wapi fongola weko fongola bomoi ya yoko osala wapi na leli mongongo no yango nazotalela yangwana atabutwe ko yina atabutwe ko ya ngana yika mpiko atapase ko lata nzoto ngana persévérer zambo zolo banini pandake yazo lela kali mais na mona bible ba combien ote roi ça va kasi na zamo pressé moko dasi na check na continue na ibisa kyo siko na baka yika mbamo comme ça so na yemoto sisa makamunyoso ayoka roi amemelier soi-disant une bonne nouvelle. Prends tout de suite des mots. Ne négligez rien de tout. Prends tout de suite. Ne négligez rien de tout. Toke papedika. Verset 6. Aman entra. Aman akoti. Et le roi lui dit. Que faut-il faire pour un homme que le roi veut honorer? Enseignement à Saint-Esprit. Le Saint-Esprit c'est un esprit de sagesse. C'est un esprit de connaissance. Molimo mosanto azu esprit ya sagesse achena kati ya Aman. Pour Aman tango yoka nzamba iba roi iba profondeur ya motema na ye. Aman siko eloko ni tokoyi ko sala. Toke papa bande la place wana verset 6. Aman entra et le roi lui dit que faut-il faire et sengeli to sala nini pour un homme que le roi veut honorer? Natina na mutu oyo roi alinga pesa honneur to sala nini pona ye tala lelo za likambo tala papa Blanchard otoloba même ba témoignage leki awa lelo yaya soko édifio te seke yo na yebite papa na biso tonga
te na musala baninga baoye ba déjà ke yeba kozwa ye te ba ozwa nani nzo baoye ba te kutu match yango esani eko changer calcule osani to sala nini pona muto roi linga pesa valeur a honorer pesa considération toke papa. Aman s'est dit en lui-même, Aman abandi koloba kati na ye moko, quel autre que moi le roi voudrait-il honorer? nani soki mususu te akouta wapi o roi ko pesa valeur. Ah tala ya yoko na ebisa yo yana banda ku musu ezo tongama webi mukana Jérémie ezoloba il a donné le pouvoir d'amasser aux païens, le pouvoir d'amasser et puis ba ko pesa ngwe pa ba o baza ba chrétien ba o baza ya ye. Donc ça n'a pas tout mususu bazo tonga banda ko en étage ya bien o ba yebi nzambe te ba païen wana o bazo tonga ngona ba kisi ya ba ozo maladie mo ba oteka ngomba ngomba yo osomba bazo na pouvoir na ko tonga bazo na pouvoir osoma mituka ya bien mais mituka wana ya ba oteka ngomba o baza ya nzambe makaniso ba ozo osoma biloko ya bien et comment depuis ya ko tekelo ya on a bisa omoni mutu ayetekelo robe mo ya bien na larpe mpaka no ye ayetekelo loko mo ya zaki na ngaba ndomo na mo ya danger ayetekelo so na mo esomba et comment ba pesa bango pouvoir da ko zwa mais ba pesa ba o baza pa ya nzambe tozo ke ndoko mono babiloko ebele na mboka oso iso masa misongilité comme ya bino bana nzambe a condition tikana na fidélité pa ya nzambe pe poser foi na yo o kamo bilo mso zo na fasi webisi mutu eloko yo ba okanzo na mbongo ebele menzo ko za mbongo ebele nzambe créer qui circonstance pour loko ane longo ya ye e koma ya yo e osala mela mutu moko lelo nani mususu o roi ko osala bolamo tombola na palais royal soki ngate nani yango lisusu. Donc ce qui n'a pas makambo bien nzamba fongoli munoko toke papedika. Et Aman répondit au roi, Aman a zongi c'est pas un roi pour un homme que le roi veut honorer, na mutu oyo mokonzi sengela pesa lokumu il faut prendre le vêtement royal. ah ti posa ki mutema mabe ti posa ki mutema mabe ya baso bilamba ya garde ya roi te mais baso bilamba ya roi oh elamba mutu identifier mutu. Donc boule na ye roi ngana comprendre pe roi te roi zeris place il fallait pendant aloba na yo longwa pour à d'autres termes ils a coup d'état pour songa na peso bilamba na ngato telemi ngana lati bilamba civil yo ti bilamba roi so mutu aye a obenga nani roi. Il était très mauvais ce gars yango bato mabe vino pour voir suka lelo lati sanga bilamba ya lati sa mutu wana bilamba ya roi. Donc oye ba déjà que ba lati sa ba mutu te ba lati sa ye baponaka aba zopona ba ponela nde mutu moko sao aba osala choix ya bien choix wana ba osala nde yo ya na so bisa mutu monde na zolo baboye oyo nyonso eza choix ya malamu ezo salama ata na niveau ya ba passeport bazopona passeport na mutu moko azwa visa bazopona yaya ata balobi ndenge ni bazwa kaka 5 personnes soki bazopona choix mona malamu bazokanisa tozwa passeport ya bandeko na nga ya baona lelaki mbongo parce que naza mutu nasala ba démarche basala erreur bake tombe na oya yo ya na biso mokomisi eza na mutu mosusu visa ya 1 mois bapesa ya 1 an ezala penza ya yo to bazopona badossier na mosala babi tosala faveur ya bamembre ya famille talanga nazala bato na nga oyo nasulaki badocument yaya bakosimba dossier na yo bakobeta yango kashe bandimi ke oyo eza accepte nzoko eza ya bato na bango te nazoloba esalamela motu moko nom de Jésus Christ de Nazareth nazoloba lokola distributeur esalamela yo au nom de Jésus Christ de Nazareth epai basali calcul ya liwa lelo bapona vie to bango baponi vie bazoyeba te vie bazopona eza nde mpona yo mais liwa oyo bakoboya yango nde kosongela bango ekomama na mikanda baotimona mabulu mpona bino me bango moko bakotelinga na bakoya na mabulu wana yesu masiya aza na bomoi lelo yaya histoire afie kochanger histoire afie kochanger yaya balobi yoka nde azoloba alobi lati elamba ya roi losadi aza na posa amata lokumu atombwama me nzambe azosala bakalkile mosusu parce que mai ya misu ya Mardoché changer histoire azoloba tranquille posé likambo na mutu nzoka azoyeba te bolamu wana azoprépare mutu moko nazosambela lokola mutu akondima na lobi bato nyonso baoprépare baprojet mabe ata baza na famille na bino ata baza na balabala na bino ata baza na lisanga na bino ata bamona na lokola baninga malamu me nzoka bango badetuisaka o na sese nalobi baninga nyonso wana ata boliaka na ye yoka bie ya
bundisa yo oyo komama esi ekomama histoire ya vie na nzambe moto akoma yango akomango na créo te mais akomango lolenge bato bakoki koefase te yango lobi agrava kombono na loboko na ye. Est-ce que nzambe akotia kombo na yo na loboko nesi atia baprojet ntango azomona baprojet qu'il a réservé pour toi et la Bible dit ceci des projets qu'il a réservé pour toi sont des projets de bonheur et de malheur. Babundisa na bango yango na oloba lelo ya oyo kobundisa yo azoluka makambo na nzambe donc bafanda na bango yaya bafanda batika yo vivre batika yo fanda me ndenge bakomoluka kobundisa yo bazoluka bitumba oyo bakosupporte te bazopelisa moto oyo bakoka koboma te amanda azoyeba te moto azopelisa akoboma ngo te azoyeba te kakoboma ngo te nazosambela nzambe na oloba occasion favorable na bato nyonso babundisako babongola mitema bandimela Yesu Masiya Nazareth lokola mokonzi pe mobigisi mais soki baboyi nazoyebisa yo nga naloba yango chaque fois bokokunda bato yoka bien aimé ser na biso moko aza awa abengi nga na telefone bi papa na mbongo na nga ya HPD na nyina pesa na ebisi problème te mama nazo occupé mais lokola pona ndopango nzambe tokuta na permanence to komi na permanence bandeko David bazana se bazoka soki mama Gisèle te je crois c'est Steve popona sala délivrance mona mwasi na benga mona mwasi sasa aye to sola pesi HPD na yoki na sambela pona ye na ebisi mama telema aza awa na kil to kuta ndena za libana ndena olo baba bazoyoka aye na bengi sera ye to bandi prière na bandi ba déclaration nzamba pesi message ndeko naza na ngola libale kufa mutasala makambu wana eza membre ya famille te mobali soki mama leki ou mama kulutu ye mutakota na famille wana aye ko détruire bango donc alobi ye pe abomela libala mais libala abomela ki ye yesu ko lokwa yebi nzambe libale kufi ma aye ko comprendre makambu nzambe afanda na bana ne azo prospérer azo kene tranquille poser likamna mutute siko bango bazo mona mabe bi pourquoi ye akoki ko boma libala to boma ndeko na ye moko donc ndenge to sala pa ndeko ne to bomele libala après to bomiye yango pe banga basala siko pa na ye ba bomi libala siko fo ba boma ye na pese kombo ba détail ba membre ba famille ngana prophète te mais na bisi ye eza boye mutu ngani ndeko na yo tala boye o boye ngana bi yango na même mutu wana so bongo li mutema te akufa yaya délivrance à serre zaki très complet le baki wana kufi aza awa nde na zoloba serre aza na kata prière na zoyoka ye lokola linga koya awa te tokola kisaye balla kisoso Yesu Masiya aza ne kulusu mais lokola seko kati na bakufi lelo na zoloba lelo na rappelaka yo banda kala soki okndima Yesu Masiya Nazareth te ndimata na misala osala awa na CFC na Kodef mutakolongola mutu na maluku po amema eti na njili awa eza molimo mosantu mutakolongola mutu na kasangulu aya na prière ya mercredi awa eza molimo mosantu siko okondima te po nani nani akotika nani échec fait comme ennemi nao nazoyebisa mutu moko échec comme ennemi nao yango nga na osambela nzambe nazoloba mutu nyonso abundisa yo nayebisaki bino 2018 chiffre 1 chiffre 8 1 plus 8 égale combien 9 toza na combien de mercredi donc ata mutu akokota na 8e ata akoti kaka lelo eza likambo akota na alliance eza likambo akota na alliance donc oyo akuti biso na 7e mercredi akoti kaka na alliance bible alobi suka likambo leke ebandeli nango nazoyebisa ndeko ya yanga na lobaka soki bato babanga po base confiant na boccultisme bakuta biloko songolo yaya moi je connais le nom de Jésus-Christ de Nazareth et la Bible m'a dit la Bible me dit et m'a déjà parlé que okomona différence na ba oya ngana ba oya yanga te baloba est-ce que ça kisi te pona bato ndolo bikisi bongo mutu azwi zemi aboti mwana faut bon père kisi donc on est bon normal
mutabota mi bébé azo changer forme azo kola comme tambola ke ti ako mukolo obenga ngo kisite donc mutu kutu okutu batu baye na bango kaka nzamba tindika batu ne baye bongo siko mwana botami azo kola penza ko mpe ko loba so muta expliquer papa ndenge yo salaki tango botamaki nano komi lelo mais ça mystère mais mystère eza makama molimo mo sang siko muta na molimo mo sang tunena ko sala makamba okamota yebisanga kaka Satan leki nzambe na pouvoir wana ko ndima yo mais pourquoi makamu nyonso malamu na mukile ko maka diable ya omoni bato ebele lelo on ebisa ko mona nzambe zala très prudent makambo ebele bato bakota na liasa Satan ça les savants nzamba sali yo lobi Satan donc ce qui veut dire oleke nzamba zala honoré azala glorifié yo glorifié Satan ale nzamba osepela na or nzambe makamu nyonso asepela na to sale mabose bolimisa yoko mais eloko nzamba sepela te akabula kembo na ye na moto sikoyo so akembo nzambe nzamba bigisi mutu yo lobi wana bigi na ye na note donc le mot soit gloire on na sali opesa pa mutu musu nzamba opinir yo ba musozo wa sala nzambe ba lelo mabele ko kufa te mais ba na se poani obita on Lucifer alinga zo gloire nza c'est alors ba sagini mabwaka ki ba musuti lo ba otamusa ba église mais ba na ona mabele a otamusa église mais lokola ndimaka te biso ba sala nzambe subi ba loba on a rappelé out ba loba ke yakisi mosala nzambe nyonso ngana loba na ebisa Yesu Masiya Nazareth o nyonso loba o comprendre que makamna loba na rappela kayo na lobaka on église bi o nyonso loba nzambe musala sama na CFC et ça kiss ce qui veut dire azo kamwa te azo ndima te yo sala miracle mais il est place à ça le quoi ndima côté c'est pas important mais au peuple non donc il faut kauka oyebi Moïse atambusa libota Israël mais ezakita Israël bando Hollanda na ina fait comprendre le mot ya une révélation Moïse n'a matina bimisa Israël mais mango na mboka na elaka mais Moïse Israël bando Hollanda te mais abandene ko conduire bango tanga Bible bien nangana tiko wana mena aider au comprendre Israël abandaki kolanda Moïse te mais Moïse abandaki ko accompagner Israël tant ça m'a fongolé makambo na chambre na ganga Bible est bien Bible est bien Moïse azo tambusa bana Israël mais Israël est hollandais ya omoni vi na Israël kami na kola ngomba ya Sinai or ngomba Sinai za ngomba mibeko 10 commandements siko mutu esengeli batu balanda ye il faut la mutu ya ngomba ya Golgotha ya omoni Moïse balanda ete accompagner Israël pas za mutu Sinai loi or la loi tue. Dans Jean chapitre 1 verset 17 la Bible dit la loi est venue par Moïse mais la grâce et la vérité sont venues par l'homme de Golgotha. Donc loi est en Sinaï mais grâce est en Golgotha. Si ko Yesu Masiya yé asa Moïse te yango Bible sur balobi ba Moïse ba loba na tina nanga ba mpaka ba sacrificateur ba komi bouleversé na mukana Jean. Lui qui n'a même pas 50 ans a que loba zala Moïse a loba vaye. Jean-Baptiste a reconnu ta bemoni muto o na oyebisa bino o nga na ya liboso na ye me ya zala liboso na nga na ya nga liboso na ye me ye azala liboso na nga Jésus-Christ de Nazareth biso to ba instrument na esclave na esclave alandaka forme ya maître so maître lobitala sala ko salini osali siko yoka Moïse aso accompagner Israël mais Israël zo landete mais tant où Yesu Masiya ye Bible lobi toute façon kende foule ya bato esani ezo sanini mais Moïse balanda ite ça me doit comprendre amen Moïse balanda ite donc oyo nyonso olanda matamba Yesu Masiya Nazareth na domaine na yo foule olanda yo soko sala musala bato bakoluka basesa misala pa na yo soki ozana ngolo nzambe kati no bato bakoya parce que c'est l'onction qui attire donc ozana ngo loko nzambe ozana ngo atana musala na yo ememelo ba client na koteka no koyelo ba client obona ba client baso uta partout baso le karabatu mais pour ni okenda ka osomba kuna te motema na ngati na sombe pa na ye pourquoi parce que ozana matamba Yesu Masiya ndenge foule landa ye ndenge ba kotindela yo batu bakoye na parking boy baninga ka ba ozela yo za 15e obika na tongo neza la rawana la maison de la Bible ba taxi njili 15e voiture on comprend te yo kata mutu mwa yebo yo bina 15e mutu papa express oh mais biso to bana te ngana lingi oyo alo ebisinga za kiss
eza matamba Yesu ma papa dika Papa, toi avancer bien aimé, toi avancer to sambela présence à papa mato eza bénédiction pour na biso nazo sambela nzambe pa apesanga conviction na mateya o yazala grâce eza kati na nga na grâce eza kati na ye eko créer makambo lelo a lelo papa otelema na nkembo lelo papa okita osala bayinino baoyokisa masoni lelo kosambela nazo tia basala nzambe église en témoin au nom de Jésus-Christ lelo eza na bato nazo yebiso ainsi dit l'Éternel tant pa mato leka on attend la prière to banda tant to kota na profondeur ya lamentation nazo yebiso osala prière obeta maboko prière à combat c'est bien mais lelo bato belé même esprit mabe et otika bino na nzela ya kolele pa inanza. Aujourd'hui tu vas prier autrement na bato o ba ina décision ba ko luka Yesu Masia toke ne potki ça papa. Pour un homme que le roi veut honorer, il faut prendre le vêtement royal. Motoyo mokonzi sengela pesa lokumu azwa bilamba mokonzi mokonzi zwi bilamba na yo oya roi olatisi ye tala bandoki baza o baluka gloire nzambe za kati no bazwango baluka yo loko nzamba chela yo bazwango baza yango mo balanga ba mingona banda ku songolo ken toke pa mama kingani mama ngwaza nani pongo na salija pa Yesu Masia Nazareth libanda Yesu Masia Nazareth eza kufa sikoyo ko memanga pa yi ni makamsufa soso na ta auto ça mutu somo nazo se présenter le quoi mutana makamalamu na yo ayepi na le quoi muninga malamu mais il faut comprendre que Bible s'est dévoilé bango lobi que des fois diable se déguise en ange de lumière aye le quoi mutazo ngenga ayepi na peso makanisa malamu nzoka zo memonere ya kangama na Yesu Masia Nazareth a ko changer histoire à vie na la tsebi lamba ya roi tala mutembe o senga suni papa. Et le cheval que le roi monte. Ah, te. Ya Bible ça bien. Ba cheval bana bango belé a. Mais soit cheval au roi au tambula nango. A désarmer roi. Donc a déshabiller roi. A souki no déshabiller te a désarmer. Parce que ça longolé no bilamba. Ba mikolo ba loba somo tala kiso mbeli ça ni. Donc as natan oyo ko donc numéro 1 à FARDC moi mutu mo za na yele msumo lieutenant mobwe azo bana ye omuni mutu lingo pesa lokumfu pe jeep na openza wana miso so leka bato no pesa salit bako za ruwa bako za sko mu continue tshine mta oleka mutu azo lunga déshabiller yo yeni mta oza déshabiller pesa ipe mpunda oyo ruwa otambula nango pesi toke papa. Et sur la tête duquel se pose une couronne royale. Pena mutuna ye. Na makambo yo epianga kanda. Et puis il faut la sorcier. Alobi et puis na mutuna ye bacha couronne royale. Béré oya na étoile dans ba grade. Ya général bacha ngopanaye, chef d'état-major. Ba pesa likili. Ah. Niveau mutu azo luke la roi makam mais azo ebate a osala ba choix ya bien pona mutu mo afana na porte pilelo oyo Mardochango sa kufa mutu ba osala ba calcula bien azali lelo na codef a pendant que nazolo ba calcula bien salama bazo préparer mwana moko ya bien pona mwasi mo na cas stérilité bazo préparer oh visa moko ya bien pona mutu mo ndo kanta kuta okena bascal alo kanta okena ba transition tsoko transiter te bazo bongisa na ba si ba telemisi métier moko ya bien pona santé mutu moko maladie incurable mutango esala o azana kondima toke papa ba pese mpunda bazwa couronne ya roi balatisaye après papa remettre le vêtement et le cheval à l'un des principaux chefs du roi. Bazwi biloko nyonso ba pese yango epai na moko ya bam o roi sepelana. Puis revêtir l'homme que le roi veut honorer. Pe olatisi biloko nyonso na moto oyo roi alingi apesa valeur. Yaya ba projet moko bizo sala mapona yo.
tant que tu as préparé un projet mabe et ça va projet malamu nzamba zo préparer pour na yo yango na so biso ko lela na yo ko changer calcul bien emi na yo pe nzamba ko mema na distinction pour na honneur lelo oyo na lobi lelo tout de suite kaka lelo tout de suite kaka yebisa moninga kaka lelo sikoyo kaka loba sikoyo kaka yaya mokile salama na maloba lobango bien ya loba kaka lelo s'il vous plaît kaka lelo kaka lelo eloko ekotikala te na nyonso bazobongisa ya malamu oyo bazokanisa eza mpo na bango nzoka eza mpo na nga na libota na nga esalamelo ndenge ozodeklare wana esalamelo ndenge ozodeklare esalamelo ndenge ozodeklare soki na ntango bazoloba tozolongola otombwama wana tozolongola sante wana tozolongola libala wana tozolongola mosala wana topesa ngo mpa bana na biso lelo bazosala erreur bazosalela nde shwa bazosalela yo shwa nalobi bazosalela yo shwa moto azondima esalamelo no de jésus christ nazareth moto azondima nalobi esalamelo no de jésus christ nazareth nalobi esalamelo no de jésus christ nazareth oyo nyonso malamu ezobongisama ata oyebi yango te kokisamela yo no de jésus christ ata oyebi yango te me nalobi baprepare yango mpo na yo baprepare mosala ya malamu mpo na yo baprepare sante ya malamu mpo na yo baprepare mabota ya malamu mpo na yo esalamelo no de jésus christ nazareth yoka bien aimé alobi sikoyo biloko wana toke papa bapesa yango bamoto roi alingi basala suni les promener à cheval yaya oyo nzambe otombolo bato baomona yango na rapelo mpasi no bato bazomona yango baza moke me kotombola mpe lipamboli na yo ntango nzambe aomemona distinction aomemona honneur bato bakomona yango yaya bato bakomona yango ntango na bandeki komata bangoma na bon samaritain na église mare na biso tozokela na bandaka bangulu na njibra serina ya komona nga ntango nazokeba retraite na lusizila na namona nga ntango ngomba ya njibra seri tozolala kuna na naomona nga ndako ntango ezotongama na fondation bato bamonaka eloko te bamonika manzanza asali te baclotire lopango mais ntango ekomi premier niveau miso ekomomona deuxième niveau miso ekomomona bato basepeli kaka na ndako bato balobi bakoloba na ndako mais bazoyeba te ke eloko esimi ndako eza fondation or que fondation c'est jésus christ de nazareth pasi no baoyeba te pasi no baoyeba te pasi no baoyeba te bazomona ngo mokie mais élévation na yo ekoganga ekotongama lokola ndako en étage nalingi mutu moko ayoka kanda mpenza lelo ntango osambela ntango olela mpenza alela bien alléluia nalingi ntango olela mpenza olela bien lelo parce que olela pa mutu te olela pa yesu masiya ya nazareth yoka na yebisa omoni ndongo ya na prière boy eza na bato mosusu mpe azoleka na mona otyola mais leso moto aotyola oye molemi so mona so aza tyori te yana na vi mo ya pasi parce que moto nzambe apambola so amoni bato baosambela akumisa nzambe mais moto aza na mwa bakisi so amoni bato baosambela aoloba na biloko moko mpo alembisa bango vous avec vos prières là sans prière yo vivre parce que prière tosambela moto apesa pema na bomo soki yoza na pema faut ça quand même reconnaître qu'il y a un Dieu soki moto akoma ko ignorer nzambe seka komi su moto aza yebi nzambe te yango mona fongola ko makambo zo ke prière yango biro pe prière yango change abino na nini yaya likambo za na tangu nango ba o babalaki samedi bakangi ba salle de fête te bakangi ba salle de fête te bato pe bakiti na Air France lobby bakita na bakiti te ata ministre akiti na via rotika kiti parce que moto ko remplacer azali ndenge yazokita eza na bato mosusu bazomata ezali likambo ya temps soki tana ekokita ekokita na ope akomata esali nini ekoki siko nana ngo azodécourage tambusa ye na ville olati ye bilamba ndenge na otambusa na ville nazomona nde nzambe otombolo bato babala na ba 80 quelque so batambola na mutuka bie batambola na Mercedes obenga ya baluba et puis na fête wana kitali bende na 3h du matin komi malili balesa bato bapondu na madesu bako babala na ba 80 quelque lem sube ba nona Mercedes na wande kona biso baluba o mulai ba décorer ba che ba sachet
bakati basache batie na lupangu batie na mandalala parce que abali ezalaki ndenge wana na kala ezalaki ndenge wana ezali likambo ya temps mais tant ou temps na yekoki yayo basale de fête à ml ezali yayo bakeluwa bakisa bibende te yayo bakolesa bato pondu na madesu te bamisgel se bima yango kala asomba friti na ye balambi mpo na mariage na yo balambi mpo na collation na yo ya bango eleka na mandalala na yo koleka na salle de fête à ml de Paris yango nazoyebisa motu moko pambola mono de Jésus Christ de Nazareth ya yo mpenza bato bayoka yango ya bango elekaki na Mercedes ya kala mais yo ekoleka na Jeep à soin eza automatique sobeta klaxon ya bien ozoleka na ndenge ya bien yango bango bazwa liboso na baleki ono eloko te eza likambo ya ntango ntango yo bavoyage eza ntango oyo bango bavoyage te osepelisinga alobi batambusa ye yoka pape dikaso baotambusa baloba nini yoka maloba et crier devant lui. boganga liboso na ye. C'est ainsi que l'on fait à l'homme que le roi veut. Na boyende basaka na moto roi linga pesa lokumu. Ah balingi basala pona mwasi moko nzamba linga pesa lokumu. Balingi basala na frère moko papa moko nzamba linga pesa lokumu. Et pa ibatu babuaka nzamba linga loko ta osiko. Na lobe sala mela nzamba loko ta yo. So eza na mutu Yesu Masiya ko pona lelo ezala yo. So mutu walinga kota na distinction ezala yo. So mutu walinga kota na honneur ezala yo. Ndenge na solo bon Jésus Christ de Nazareth esala melo na Jésus Christ. Na na so ndima makambo na solo ba. Pi mutakondima esala melo yo. Esala melo na Jésus Christ de Nazareth. Esala melo na Jésus Christ de Nazareth. Mutakondima kaka nde nazoteya na poko la tongo lelo. Mutakondima nde nazoteya parce que le juste vivra par la foi. Baseki mingi bacholi mingi ekomi tango nzambe atelemi amema na dissection bacholi basemiki bafingi na musala balongoli yaya bayeba papa zotelema na kembo papa zotelema na kembo papa zotelema na kembo bangula na ngabokisa masoni ngula na ngabokisa masoni nzambe zafongola wapi lelo fongola okota na gloire nzambe fongola okota oye komama c'est komama okota na distinction zama mona oyo haya ndenge ozosambela deja wana biso tokende koshite papa edgar vas-y papa s'il vous plaît na nga makambo nazoloba yango ezosala soki ndoki ya famille aleka Yesu Masiya telema. Le roi dit à Aman, roi ayebisi na Aman, prends tout de suite le vêtement et le cheval. Pardon? Prends tout de suite. Prends tout de suite. Yebisa muninga tout de suite. Ezo sala masiko. So inzamba benga ngate sala mate. Alobaki normal c'est aussi la te au témoigner Yesu Masiya. Nga naza esclave à Yesu Masiya. Alinga balinga te o nzamba lobi na nga yango na oyebisa yo. Oya kotika mutu te o continue via kolela lela te likambo ezaka na tango nango. Lelo délivrance salama awa ndende kwa témoigner passer de la foi lobi na nga yo moko boma koba oyo. Nzoto koba ngo ezolongwa. Donc bazo so ba via batu ba okota na kati après ba tiango lokwa chapeau. Bozo vivre mais vie na bino za na kati ya nzoto akoba. Obunda yo moko mto obunda lo lo azate. Lelo yo moko ko lela pa ina nzambe. O lela pa batu batonga mais lelo lela pa Yesu Masiya. Ngana comprendre la famille ote. Nga batika ozo lela pour rien ba osali so pété parce que yo sambelaka mutambonga famille na bino zo cultiste. Abi que so opession mbongo opesa offrande. Ça m'a pas ma fille. Abika soit pesi mbongo opesa offrande opesa dim a osepelane na yote. Yango mutu moko olela ko tonga yote za Yesu Masiya. Parce que so pesi Yesu Masiya ko tonga yote. Tonga yote. So le lipa na ye. Yo zui ya zo soneka. Mais ba oya bino wana so zui. Abandako ya ko lela wat. Asi mwa muba komi lolendo ani asali.
zwa kaka siko yo mono zo so projet mabe wana ozo sala pona mwana nzambe omoni biloko lobi wana zwa kaka siko tout de suite toke pape diga Prends tout de suite le vêtement et le cheval. zwa kaka siko bilamba na cheval o mukonza tambola no Comme tu l'as dit, yo ka pape diga eloko ese ja bien ane na porte kolela no yo changer histoire kolela na oyo lelo changer histoire ya yobi amana azolela na porte azolela maintenant bose ba projet ya bien Alléluia. Zwa biloko nyonso tout de suite. En plus papa diga s'il vous plaît. comme tu l'as dit, Ndenge yo lobi. et fais ainsi pour Mardoché les Juifs. Ah? Fais ainsi pour Mardoché les Juifs. Bandela deuxième fois papa. Mardoché moko zo yoka makambo na ye. Zwa biloko nyonso lokumu. Zwa musala ya bien wana. Zwa kotomboma ya bien wana. Zwa ba diplôme ya bien wana. Ata bokata na bosisa ya classe te. Mais diplôme wana ya bien wana. Libala ya bien musala ya bien. Voyage ya bien vie chrétienne ya bien wana. Zwa nyonso wana. Wapi Mardoché na zolobela. Wapi mutakondima Mardoché po ya tongo lelo. Alobi pesa na nani aya. Pesa mo pa ya nani aya. Pesa pa ya nani pape diga. Mardoché les Juifs. Pesa pa ya Mardoché. A d'autres termes, Mardoché. Akotuna ye Mardoché wapi. Oka na komela bino mukanda boboma ye. Ona baki bobomba bango nyonso. Ngai ruwa na lobi. Zwa biloko wana nyonso. Latisa Mardoché. Papa otelema na nkembo. Papa kotelema na nkembo lelo. Bayini bakokisa masoni. Papa toke. Fais ainsi pour Mardoché les Juifs qui est assis à la porte du roi. Oya fandi wapi? Oya fandi na porte ya roi. Mais ye kuna penda na mesa bazo solo na roi azomona ye mtamata. Mais azoye bate mutu mwaza na porte et komama na mukanda bato asuka bakoma batu ya. Ce qui est écrit est écrit. Mardoché na porte. Kuna bazo bongsela makamala. Na ebisi mwana nzambe moko akondima. Lokola mosali na nzambe. Nazo déclarer likolo vina okoloba oso ndimezo sala. Nazo déclarer likolo na okoloba. Nzambe soki permetaki. Tomoni na Bible roi Azéris azopesa ordre. Basala biloko pa Mardoché. Menga na sambeli koloba. Soki Mardoché basalaki pa roi mokilo. Mais nazo ebisa lelo. C'est le roi des rois. Nezo sala makambo pona yo. Azotinda nga siko lokola distributeur na distribuer yo oyo eza posa motema na yo. Il y a l'onction de la parole qui commence maintenant à toucher. Il a envoyé la parole dans leur détresse. Il n'a pas envoyé de l'argent, mais il a envoyé la parole parce que dans la parole il y a tout. Toke ne m'a aussi ça papa, toke. Ne néglige rien de tout ce que tu as mentionné. Deuxième mot du jour, ne néglige rien de tout oyo mentionné a. Punda azwa, couronne azwa, bilamba roi azwa. Et puis batambusa ye, ndenge lingi batambusa wana, pesa pana ye. Toke papa. Et Aman prit le vêtement et le cheval. Aman azwi bilamba pe cheval. Il revêtit Mardoché. Nga nazo réaliser to babengi ye. Ta bazo benga mutu moko alela na ye na quartier ba yebi mutu passe. Ayoka babenga ya koma na mboka moko songolo. Babenga ya koma ke ndenge ni bango famille pauvre. Ezali kama famille pauvreté, ezali kama maladie te, ezali kama pauvreté wana te, mais ezali kama ya nyonso zo sala na Nzambe. Nzambe zo sala bolamu au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Toke papa. Il les promena à cheval à travers la place de la ville. Et il cria devant lui. C'est ainsi que l'on fait à l'homme que le roi veut honorer. Alléluia.
Bilambozo la talelo. C'est l'esprit qui attire le physique. Ça commence par l'esprit pour émona physiquement. Na ebisio déjà nzamba zokutano lelo. Bato ba seka yo ba yokisa masoni. Na zondi ma grâce. So yo zondi mangote na ondi ma grâce eza papa matu. Parce que nzamba sengela kale lekisaye. Na makambo moko na vie Paul nzembo ayemba. So ka comprendre kango penza na profondeur ta comprendre ngo. Banguna ba échouer. Nzamba wa releva ka batu. Oya change ka ba plein monguna. Oya bazwa ko luka baso honneur pe distinction za mapesa yo. Ba kitsa wona se. Ya tika na ebison donne ce qu'on a. Et au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, tu verras ce qui va se passer maintenant. Quand frère Azoleka, avec beaucoup de respect, Pama toi Azolekana, Yayo Telemesi Gozwami, Yaya Zolekana, Papa Kita Osala, Papa Telemana Kembo, Bayini Nangaba Yokisa Masoni, le long Nzamba Memona distinction, Nzamba Memona honneur. Oya sa concentré à revivre gloire en Nzamba. Bato ebele ba aussi mama na nsema baloyembo. Nzamba okuta nayo. Allah tso bila musoko supporter te. Omoni vi o eza vi na odetango ba pression ko supporter te. Eza na batu mususu omona eloko mona te kotie na nzoto. Na kombo Yesu Masia Nazareth, eza la ba vêtement ya palais royal. Eza la cheval royal, o cheval roi. Eza la bilamba ya lokumu o ebongi pona posa na yo. Au fond li maboko mibale. Lobana na Nzambe merci. Pour le lozo mangana bokeseni na banguna nanga. Na lingi de joba na ko sambela etant. Grand frère Zo s'est préparé. Na grâce à l'icolo na ye. Nzamba sa lo quelque chose na kombo Yesu Masia Nazareth. Ton Nzamba loba Seigneur merci. Merci pour le lozo la tangé lamba ya nkembo. Elamba ya botutu, elamba ya soni. Elamba ya kolera tangu na tangu. Elamba ya humiliation. Elongwanga lelo na elamba ya nkembo. Ah nazomona Nzamba o visiter batwa. Protocole veillé parce que tant que yaya banda koyemba les ana batu bako simba ma au nom de Jésus de Nazareth. Alléluia. Protocole veillé, sécurité veillé. Veillé na ama Seigneur azao. Yoka bien aimé. Yoka. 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 Jésus. Na lingi siko. Avant kuluta yemba loba na pa nzambe. Loba Seigneur, problème nanga yango, présenter problème où etungisaka yo. Où etungisa bande kono libota na yo yaya. Sopela yango, c'est ton temps. Sopela yango. Comme ça ta yo ko yemba soko ebilo yembo, o ko yemba ngolo ko lo sambo na yo zo le pa ina za. Banda ko tali sanza me posa motema na yo. Sambela bien aimé sambela. Sambela, sambela na bien aimé sambela, sambela. Sambela o yoka ba yembo na kimia nyoso sima. Sambela yebi sanza me posa motema na yo. Yebi sanza me posa motema na yo. Jésus. Yaya sambela lokola ko sambela na suka eza lelo poka bikamo esala makala lelo. On dirait ko sambela suka. Yoka yaya. Fandasko kimia. Fandasko kimia. Na lingoi o sambela na baloyembo oyo. Le Dieu qui m'a convaincu Jésus-Christ de Nazareth. Alinga sala quelque chose na vino yemba lo yembo lo kwa lo sambo zo le pa ina za elongo na kulutu to ye pa ina yo e bibe bina ya ke pa ina ye atikala ke lenga zalaki sala ko di make nzambo yo la bokela ke oyo buti na ye mosika nzambo yo amemio ka mosika Alléluia. Nzambo atika ba oyo yete Alléluia. ina so di make lo boko na ye zakati na oyo sika Alléluia. Nzambo yo to sala na alliance nzambo ya de la foi. Alléluia. Oloko chapa ba kwa kama Jésus. o pesi valeur na biloko ezanga ti. Alléluia. Rasantara baba roche. Oto ye ko ya Rasantara baba. ye pa ina yo so pele motema na yo. Alléluia. To malelo motema na nzambe loka yo. Alléluia. Bona yo Jésus. Papa na ina ye. Jésus. Papa na ina ye. Jésus. Oh, Ye pa ina. Papa Toye. Papa na ina ye. Jésus. Ina belemi. Papa na poussani. Ina pusani. Sole pa ina yo. Papa na
Elomelanga Yesu. Ikawananga Yesu. Sopele motema de papa na ye pa ina yo. Papa ngai na ye. Ngai na belemi. Ngai na pusani. Sole pa ina yo. Papa ngai na ye. Papa ngai na belemi. Papa ngai na pusani. Alléluia. Sole pa ina yo. Eh Yahweh. Iyo pesangu ya. Alléluia. Mikamaya de la foi, je suis. Mongongo na yo yango na koyoka. Oyoka ki mongongo na yo. Oyoka ki mongongo na yo yango ememi okatule sika. Alléluia. Natango batu musu bazosala n'importe quoi. Bakena ba occupation mosusu. Mais yo ndimi ko pusa liboso na Nzambe koyoka mongongo na Nzambe. Nzambe na mona yo. Lela pona fina yo, lela pona libota na yo yaya. Lela pona fina yo. Ba piège na ba mo échanger, ba calcul échanger. Jésus. Alléluia. Yamoyo na kosalela. Mongongo na yo. Yamoyo na kotosaka. Etina mina yo Nzambe. Yamoyo na kosalela. Yaya. Papa toye liboso na yo. Alléluia. Oyoki mongongo na yo toye liboso na yo. Yoka mawa yaya, changer calcul. Changer calcul papa, changer calcul. Nani oyoki liboso na yo tika kyolenga salaki. Calcul na bamweza yo te Nzambe. Nini bazoluka pona frère nanga. Ora yo. Yamoyo na kotosaka. Etina mina yo Nzambe. Alléluia. Yamoyo na kosalela. Bisika na kotambola. Alléluia. Airanga na kombona yo. Bendele ya lokumu. Ezali yo Yesu. Tozala mosusu te. Tozala mosusu te babela yo. Toyoki mongongo na yo toye liboso na yo Yahweh. Jésus. Toyoki mongongo ya koko te. Mongongo ya famille te. Mongongo ya bandoki te. Mongongo ya musicien te. Mais toyoki mongongo na yo Yesu. Toyoki mongongo na yo. Toye liboso na yo Yahweh. Jésus. Osopeli motema na yo. Mongongo na yo. Yamoyo na kotosaka. Etina mina yo Nzambe. Yamoyo na kosalela. Bisika na kotambola. Ngai nanga na kombona yo. Bendele ya ezali yo Yesu nanga Jésus. Ata butu yeko kino tongo ekotana. Oipe kongara sukara ya konebi yo. Oya bokinobi yamezali sesaba. Alléluia. Abra ya bobo ezali na yo Yesu nanga. Alléluia. Alléluia. Nasengira yo Yesu. Obisama Koya. Oria Santana baba Nasengira yo Obisama Yesu.
Alléluia. Jésus, Jésus. Asia magina siama. Alléluia. Siama muzila nzambe. Ya tala ya solela. Tala ne kwa solela kwa solela. Yesu Masia kwa solela. Tala mama na dala ila se Yesu Masia. Atabutu eko umela. Kina dogo eko tala. Oipe kamara. Sukala ya modebi. Sukala ya. Oya modebi. Jésus. Oyo ye akana sukase kokisama azali motote omona na motote Jésus. Alléluia. Yasabakata boso azamotote bokosa ozamotote bokosa Jésus. Alléluia. Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Oyo ye akana. Alléluia. Sukase kokisama azali motote omona na motote ya bokwana Jésus. Yesala katango nyonso Jésus. Yene kolo na bilaka. Alléluia. Baby azali kolokoti kanaita. Baby azali kolokobwa kanaita. Yose mona na boko kolokoti kanaita. Yose mona na boko kolokobwa kanaita. Baby azali kolokoti kanaita. Baby azali kolokobwa kanaita. Yose mona na boko kolokoti kanaita. Yose mona na boko kolokobwa kanaita. Alléluia, mon gars, basali bakalikila mabele. Basali bakalikila mabele. Alléluia. Jésus. Alléluia. Basali koluka kobunga bachelinga mitambogo wetenga inakwe Jésus. Papa monanga papa siba akoya zela moko akopota zela sabwe. Papa monanga papa zela moko bakosomba zela sabwe basomba zela moko akopota zela sabwe. Papa monanga. Alléluia. Baby Azaria, kolokoti kanaita. Baby Azaria, kolokobwa kanaita. Yose mona na boko kolokoti kanaita. Yose mona na boko kolokobwa kanaita. Baby Azaria,
Alors on est là-bas, Bignoko. Alors on est là-bas, ma condamnation. Alors on est là-bas, ma malédiction. Yes, Jésus. Nekulusu. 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 Nakabola. Nekulusu. Jésus. Nekulusu. Nekulusu. Nakabola. Jésus. Aya botalatina. Aya koyebela yo. Sabanyo soyere. Saboboida. Oso socialite. Kakayo Yesu nanga suna. Talatina to pusa liboso na yo. Talatina to pusa liboso na yo. Hey Yahweh. Change histoire na gai. Kuna na ekulusu. Kuna na ekulusu. Yesu aganyi. Eli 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 Eli. Lama sabaka bakisami. Tikinga ipona nini yawe Jesus. Eli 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 Lama sabaka tani. Aya kotala zina. Aina koyebela yo. Sabanyo soyere. Saboboida. Osu socialite. Kakayo Yesu nanga. Yokupela kida. Na ekulusu. Aya kotala zina. Aina koyebela yo. Bikamona ye. Ekulusu. Jésus. Jésus. Talatina to pusa liboso na yo. Talatina to ye liboso na yo. Jésus. Alléluia. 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 Jésus. Ebele ya batu. Katina mokili oyo vere. Babeta tolo. Azali bazabi. Kasikara yebi. Katina mokili oyo vere. Jésus. Ezali se na moto moko. Oya kufela kina. Iye. Aya botala tina. Aina koyebela yo. Sabanyo soyere. Saboboida. Osu socialite. Kakayo Yesu nanga. Yokupela kida. Merci. Merci. Yoka bien-aimé. Abonnez-le s'il vous plaît. Ça là, c'est quoi côté les maladies dans le sol. Voyez combien de Nzambe simba batuti na libanda. Voyez combien de Nzambe azolongola ba calcul a banguna zo changer. Quand les lanos ont changé calcul a banguna na yo. Enfin que yo kota na distinction pe na honneur. Tellement de la prière yaya. Yaya la lina c'est tellement merci, tellement de la prière. La lingo fa na kimia siko. La lingo fa na kimia. Molimo mo santo. Ezana tango biso to osenga ya zo sana. Ezana tango pe ya sala makambu ye moko. Bible lobi asekwisa Yesu Masiya ya Nazareth. Zala ko telema, je sais. Nzambo andima itozana papa matu Samuel lelo. Ngana sengingu ya na yo. Lokola mokolo ya Pentecote. Molimo mo santo.
oye kitela kimaye koli olelo yo kitela ga Alléluia. Molimo sata osala musala siko. Molimo sata ngado osala musala yebo na yo. Wewe kutana kina roi c'est. Asonda profondeur ensemble alika révéler na yo. Kitela ga Yesu. Alléluia. Yoka bien-aimé. Jésus. Yoka. Lana consina le sang. Bible lobi roi amonaki makamboyo. Mardoché a révélé qui ponaye. Si comme on lit mon sang tu n'as sonda profondeur en zame nda révéla na biso. Fongola mabo. Non c'est qu'on n'a pas matos a osala partie à liboso. Papa kita osala. Ba inanga ba okisama soni, banguna nanga ba okisama soni. Bien aimé, dans un bisayo, je sais pourquoi. Malobo ta mo sala nzamba zo bimisa na loyem. Ezana makambo moko eko sala manabongo ya mutu. Papa kokita na kembo kata bomo ina yo na lisunga molimo mo sant. Protocole veillé za ba tebele ba kosimba masiko. Ba tebele kembo nzambe kosimba ola telamba gloire. Ozola telamba distinction. Ozola telamba honneur. Oza ipe milemique. Fongola mabo. Alléluia. Tanel ngo sala melo siko. Tanel ngo sala masiko. Tala sima loyembo ne makambo yo sala. Tanel ba do sala. Tanel ba do sala. Tanel ba do sala. Tanel ba do sala. Papa qui danse Jésus, Jésus. Tanel do sala. Tanel do sala. Tanel do sala. Papa telemana kembo. Papa telemana. Azo telemana kembo tanel ba kuna na ba indino bazo kufara soni. Bazo kusama soni. Tanel ta bazo changer ba dona fina yo. Papa qui danse sala. Papa qui danse sala. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Papa telemana kembo. Talama kamta marosala, talama marosala. Papa telemana kembo. Ça me l'a télémi, t'as la puissance. Baini na gaba yo kisama soni. Hey, t'as la calcul à nous, on a changé. Baini na gaba yo kisama soni. Jésus, Jésus. Papa qui danse là. T'as la aussi dans ma coula. T'as la samba qui s'en kembo na ye. T'as la samba qui dans la kembo na ye. Samba qui dans la kembo na ye. Samba qui dans la kembo na ye. Papa qui danse là. T'as la aussi dans ma contrôle simba. Papa qui danse Simba là. Alléluia, alléluia. Le roi est moi dans mon ya. Papa telemana kembo. Jésus de Nazareth. T'as la maison qui t'a. Papa telemana kembo. Baini na Jésus. Baini na ba yo ki sama soni. Tikanza mara telemana ngambo na yo. Kembo na nzambe kitala ngambo na yo. Lolenge yazo kitala tsela maya kembo. alongole na mba ya soni akofondre baenemi na yo motema na nzambe luka yo lelenge ozotatola motema na nzambe luka yo etala dossier na yo etala problème na yo parce qu'il est là Jésus nzambe ya de la foi azali awa nzambe ya longolaka soni nzambe akausaka pisoli ya bana na ye il est là l'homme de Galilée le Dieu qui dit bon la chose s'accomplit le Dieu qui n'échoue jamais zala de mettre na tongo lelo ko chouette na bobo ina yo il est là l'homme de Galilée nzambe lokotaka ba babwakama nzambe ya tombolaka nzambe achangaka histoire ya bandoki na minute oyo ndenge ozotombola nzambe oyo achange histoire ya famille na yo akofondre baennemi na yo baprojet ya bandoki ekoma na ngambo na bango moko lolenge ozotombola nzambe oyo confusion ekota na ngambo ya ténèbre banguna na bayokisa masoni bayebasa potopoto nzambe oyo abimisaka butu na libulu nazondimaki ozobima ata bakangaki yo na prison nini melongo ozotombola nzambe oyo ozobima quelque soit libulu bakotisaki yo quelque soit prison bakangaki yo me nzambe ototatola nzambe ekulusu nzambe ekulusu Jésus qui de Nazareth nzambe olongolaka soni obima sikoyo bima bima bisika bakangaki yo bima na boloko bakangaki yo soki malheur ya condamnation soki malheur ya famille nous les ont réclamé yo nous ne réclamaka yo
minazongisaka yo nsima. Jésus, papa kita osala, papa kita osala. Jésus, papa telema na nkembo, papa telema na nkembo. Jésus, bayini nanga bayokisa masoni. Banani balingi tosepela, banani balingi tosepela, banani bayibi esengo na yo, banani bayibi etwali na yo. Mais nazondima ke nzambe ya de la foi oyo alokotaka bayebabwakama nzambe wana lolenge ozotombola ye etwali na yo brille sikoyo. Banani bakangi etwali na yo, banani bakangi etwali na yo. Mais nazondima ke sikoyo etwali na yo efongwama. Atoyeba nzembo afongola nyonso ekangama ke efongwama, nyonso ekangama ke efongwama. Parce qu'il est là, Jésus, Jésus, Jésus. Étoile na yo efongwama, étoile na yo brille. Banani ba étouffe yo, banani ba étouffe yo, banani balingi tosepela, banani balingi tozwa étoile na yo, banani balingi tobonga, banani balingi souhaiter malheur na yo. Mais il est là Jésus, il est là Jésus. Tebana nzambe ezoluka, ezokota, ezosimba, ezosimba, ezokonsolé. Il est là Jésus, il est là Jésus, voici il est là Jésus, il est là Jésus, il est là Jésus, il est là Jésus. Jésus il est là, il touche, il est là, il touche. L'homme de Galilée, le Dieu qui dit bon la chose accomplie. Zamboyo, Zamboyo, Zamboya Fongola, Oyo la Mona, Zamboya Fongola, Oyo la Mona, Nazalita Tolia Fongola, Nalita Tolia Fongola, Zamboyo, Okoko Bota la famille, Oyo Tona ma condamnation, et Tona ma malédiction, Balbike Moutako Matazalité, Babi Moutako Sala Combo Azate, mais Nazon di Maratongo Lelo, et Zande Yo, Yondoko Sala Combo, et Zande Yo, ma changement, na libota na yo. Ceux qui ont voyagé les années, ceux qui ont constaté le cabinet des années, il y a un saisir l'opportunité. Les moments na yo, les moments na yo, les attentes na yo. Il est là Jésus, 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 il est là Jésus. Mon logo de Baïba Bouakama, mon logo Lissoni, mon Kaousi Poussoli. Hey Yahweh! Hey Yahweh! Namona Nzamboy! Namona Nzamboy! Kobota mana libota ezangatina. Libota oyo etonda ba condamnation. Etonda kindoki. Etonda ba maladie. Ba maladie héréditaire. Ba lie héréditaire. Mais Nzambala ba jour matu. Matu. Na kome ma mokili mobimba. Matu. Lelo namona Nzamboy. Nazondi make Nzambe wana. Nzambo pe a de la foi. Oto salina alliance. Il est là. Il est là. Nazondi makazo mema mutu moko. Nazondi makazo simba mama moko. Nazondi makazo loboko nezo simba moto moko. Loboko nezo simba. Loboko nezo simba. Loboko nezo simba. Hey Yahweh. Hey Yahweh. Hey Yahweh. Hey Yahweh. Jésus. Jésus. Namitiki kolo kamba kaka Belisa mwina na nzela na ngaye Tamwisa ngai na ngolu na yo Simbanga kolo kotika ngai te Jésus Quand on s'est manzé à Fongo La ligne sera déterminée par la foi Zala poussé par la foi Qu'on a dit ça ma ministère oyo Nazondi makenza mboyo ya de la foi. Nalingi kota kati na kondima. Nazondi makelo poko na nzambe. Ezo bimiso quel que soit prison wana. Quel que soit libulo ba kotisa yo. Quel que soit ba kombo ba koma ma bepo na yo. Mais nazondi makelo poko moko. Yo mutako ko simba te. Loboko moko koma kesika bato ba koko kokoma te. Loboko ezo koma esika ba ndoki ba koko koma te. Loboko wana ezo simba yo. Ezo simba yo. Baba kita osala, Baba kita osala, Baba telemana kembo, Baba telemana kembo, Jésus. Bayini na mayo kisama soniri, sama bona yo. Bayini na mayo kisama soniri, Jésus.
Zamba de la foi. Unananga mayoki samasoni. Bangunanga mayoki samasoni. Tatola. Ekuke na ngai awana mokili. Tika obima bima na boloko, bima na malédiction, bima na condamnation. Jésus, fongola nezo tambola. Fongola nezo tambola. Fongola nezo tambola. Ezo fongola ba dossier. Fongola nezo tambola. Ezo fongola ba santé. Ata ba lobaki okokufa. Menga nazo tato na nzamba de la foi. Yoko kufa te. Yoko vivre. Yoko mona bikamwa. Jésus. Ekuke na ngai awana mokili. Ezalise oluka fongola. Ndako na ngai na se ya mokili. Ezalise oluka fongola. Nakosuka wapi ona fongola nanga. Nakokende wapi ona fongola nanga. Nazondi makelo moko nzambe tambola na fongola. Bisika bakangaki yo, bisika babomba trésor na yo, babomba étoile na yo. Nazondi makesi koyo nzamba de la foi. Azo simba soki bakangola ba chaîne ezo katana. Soki bakangola prison ezo fongwama. Jésus mingi pe bazali na fongola. Kasi bayebi Jésus basusu pe azwaka fongola. Mabungisa mpona kozanga lotosi. Nakosuka wapi mpona fongola na ngai. Nakokende wapi fongola na ngai. Loba nkolo Yesu Masiya ya Nazareth. Moïse avalorisaki Sinaï. Kasi yo nzambe nanga olukaki ngomba oyo na kala ezalaki na honneur te. Otrasaki uta lola oke kufa kuna na Golgotha. Nga naza Golgotha lelo tout de suite na ozo honneur nanga na ndimi na zwi honneur nanga. O bamona nga pamba baolukanga baosenga numéro nanga téléphone. Ata ba obaza à l'étranger molimo mo santu oyebisa bango na komi na motuya bakolukanga. Ata po na prière bakobondela nga au nom puissant de Topesio. Merci mon santo pour la présence na okati na biso. Tu es le véritable Dieu et le secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est qu'à puissance à chiffre 7 et mon isama. On se peut libacha chandelier na lieu saint liboso ya table la proposition. Mais ordonna qui na Moïse tant ozo pesa mibeko ba principe ya ko respecter pour la construction à tabernacle. Olobi na lieu saint au table la proposition si pain liboso na ngo okocha wezali chandelier na réaliser chandelier zaki na 7 lampes. 7 lampes nzambe zo signifie chiffre 7 et bon olobi 12 pains 6 or 6 plus 6 égale 12. 12 plus 7 est égal à 19. Seigneur, nalingi chiffre 9 oza chiffre ya temps au koufi na 9e heure. C'est là bola mouné demeuré tant na yo ekoka ya kolata bana na yo lokumu honneur pe ya ko distinguer bango katikati na membre ya famille ya quartier ya balabala ya secteur bazwami ya makambo bazosala bazala complètement distingué. Et c'est là au nom puissant et glorieux de notre seul et l'unique vainqueur de Golgotha. Zambo atenga misali felo na kombo na ye ya motuya kombo ebangi saka bato bazotambola na Yesu Masiya te
kombo bouleversaka makanisa monguna kombo eza likolo ba kombo nyonso kombo ezwaka mutu na se tomboli likolo kombo elatsaka mutu elamba ya nkembo kombo etombolaka le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth kombo ekamuna makasi ya satana pokola mosali mafuta kamuna kambila pona kobimisa mafuta kombo na Yesu Masiya ya Nazareth ndeto sambelaki comme il est écrit tout ce que vous demanderez à mon nom je le ferai. Nous avons ici demandé au nom puissant et glorieux de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ de Nazareth. Ndebisono sur le corps peuple Mangotolobi. Amen. Amen. Satana moibi mobomi pe mobemi ici. Mosala na ye komoma abala te jamais. Para de fe. Amela milangi yo. Ia kere. Oyamo. Oyo nzambe akoma bachonaki yo kisita bakobenga yo mwangwi bachonaki yo chomere bakobenga yo honorable. Est-ce que awa bafiti honorable bazali te awa na de la foi nazondima yoka nga nazondima na nzamba de la foi baministre aturo bazali awa bahonorable aturo bazali awa bafa ministre pe bazali awa badepute pe bazali awa bapdg pe bazali awa na nzamba de la foi bamariage ezosopa na bamariage na bavoyage